Peuple congolais, oye! Masolo tozalai koluka esi ebandi. Nasali appel na tout le congolais à diaspora. Bon passer message, bon motiver bande kona biso oyo baza ko bunda. Certes, baza ko bunda makinezo ko sopana, mais makinezo sopana pona mboka. Il est temps bon passer ma message. Tobo sanana ko sona na biso na kati ya diaspora. Tozala uni na moment oyo, na moment oyo za nzela ya direction ya libération ya mboka na biso. Totalement congolais nyoso yo azala ndaku na ye asala video a encourager ba ndeko na biso oyo bazako telema bazako bunda na Congo. Résistance bo telema, combattant patriote bo telema. Il est temps Monguna a komi prêt à kotambola. Bon motivé bandeko na biso to sala bomoko to telemisa bango pona to benga na Monguna. Peuple congolais, tolo bala bino ndenge nini po bo comprendre, tolo bala bino ndenge nini po bo comprendre. Il est temps bo telema bo telemisa mboka bandeko ba telemi déjà bo telemisa bango ba continuer bitumba oyo tous les jours jusqu'à la libération totale de notre pays qui est le Congo. Tous on est là 8 millions de morts. Alors na combien 8 millions de morts na sengi na bino bandeko oyo basa na combat bo tele misa bo bimisa ba vidéo bo sa ba vidéo et belé bo encourager bandeko na biso bazo tele ma o na minute bazo kufa. Ingeta